ndi pe batbo benga nga bayzo ebisanga ebemba mama Congo azo fungula munoko ba biso disant zo lo ba peke o so bo sakani to bimisa photo en rieta na ko bisa no se pe aboa basi bo riglaka se bo abasi bo riglaka o moni ba bo lingo na salite ya kobata mana nde evia koti sabino na ndaku ya kobata ma yo ebemba medi ya medi ebembe no okufa bimisa longa mwana ngana ndimo ke o amwasi na fin di mois yo pe o mona banje ni ke bembe no kufa tala ya mukolo ba kota ke yo bata ma yo evia kangana photo to nzimati akundeke na to boya ni bwe akangana photo la kisanga ki mwasi no ke na mabele ni bali wa makolo tout droit ngana makolo x soit disant la kisanga nga chaka choko soit disant yo bwana yo pe la kisanga ki olikinga cha photo yo na evi akanga na photo bimi sa ta video ata kote evi azo embrasse yo banyama ba mbwa mino kese bo yo grimace nga so bo ba se tembe bo bimi sa photo mwana bo bimi sa ngana nzima bino bo bimi sa ye mama mtando kote bino nda ko nga sa zo wanga na bino butu moyi azo benga mokili mwemba ko wangana. Yo kese oza mwase ya kamaradi na obota na kamaradi na ye. So kumina nivao lala na yenda ozo yo serie. Deja zota la ke oboti na kamaradi ne bana mi bale. Soi disant. Oboti kutu mwana moko. Kamaradi na lokota kie na mwana moko. Oboti mwana moko. Ano na deba na de tata. Yo kese rinde yo lalo yo batama. Ata mkolo moko te yo konsidera kayo. Ata mkolo moko te yo konsidera kayo. Nga kutu soye mtapako nga buzoba na kipati. Momoni kana mwana na ngandenge nga moko to yokana na ye papa mwana ilungia mwana ibimate. Omoni soki kabo meki yaya. Na kumi kiti sana nivu na bino bitula nzomba. Basi ya 100 dot, 100 pre dot. Basi ba lala kabango fele. Nga na sala kuu kindumba na vime na suka na oba balinga. Bino malgre kindumba na mikanda na misala buwana ngono na suka na obo. Ba okota bino kaya bakuzu. Na kumi kiti sana nivu na bino bafia kuzu. Bobi misa foto mwana na ngana. Omi kiti sana nivu na bino bafia kuzu. Nga mo madame na hote na Swiss wana na sali 2 mois. Foto ya ngoyu. Na uti na Swiss wana na sali 2 mois. Bandor la lelo wapi. Na hotel. Na uti 2 mois wana na Swiss. Eh diya ya bo sala bobo lingwa mwa ndeni. Bobo lingwa mwa sala ya ndeni. Wana storm susu andor bengo kaswa ke musala. Foto o na kangi capture za video. Evi mta filme nga video o na chongo nupo na bata YouTube ba mwona. Na outi Suisse kosa 2 mois. Photo on a qui na Suisse. Awa déjà na solo na téléphone o bomoni na pembe ni pe telemi e biberon en retard. Na outi sa 2 mois kuna. Après ça que explication ni pongande na bosse na lali lelo no bina ke Suisse ya ka poto boyani. Erto zalaka. Batunyo se ba teke na na Suisse. Na mama na nga mo kuta sutu kaka na oyebise di na na Suisse.